Ya buyi aza na problème ya miso. Omoni problème ya miso ezalaki nango bongo te, ba comedien nde bakomisi yango makasi. Na ndeni? Ba comedien ba Ya buyi azomona te. Omoni ndenge aomona boye, omoni nde toa boye. Hein, azomona elili. Nango ke ya buyi aza na problème, ya buyi aza na problème ya miso. Omoni problème ya miso ezalaki nango bongo te, ba comedien nde bakomisi yango makasi. Na ndeni? Ba comedien oyo bandoki, hein? Oyo basali nga, oyo basali nga boye. Bango nde mutu naoloba no, nayebi mpe nazo confirmer ba comedien oyo basali nga boye. Nayebi bango na basi na mibali, nga nayebi bango. Famille na nga mpe yebi ba comédien. Yoka ti osalaka donc basala ye bon mpo bato baloba nike asimbi kisi te, emoni ba retour na ye. Asali sikoyo bongo ke asimbaki kisi, ba retour na ye ke omoni abwakeli motu, tala nde esali ba retour ne, mais justice ya Nzambe esali. Oh. Nayebi. Oyebi makambo olobi oyo eza ba dégâts na kati ya théâtre. Nalobi pene ya solo, nayebisi yo ko omona okosa. Nalobi yango mpe na kobanda kolobaka yango na bémission nyonso na banda osala. Ke ba comédien nde bato basalanga boye, basi na mibali, nayebi bango. Ya buyi, bando bandi théâtre ti lelo, oza na combien de mapango? Te, naza na lopango te. Oza na combien de mituka? Te, naza na motuka te. Mais nini esali? Nazalaka na mituka. Ok, mais nini esali mpo baboma yo misu ndenge olobi bacomédien mpo babwakelo maladi bongo? Basuccès nyonso osala kala bongo, so osimbaka bisimbasimba na yo, lelo nde esali yo retour, misu ekufi yo. Yo ozokondane bacomédien ndenge? Amisi, succès oyo nasalaka kalakala, mosusu nasimba bisimbasimba. Bon, bisimbasimba wana osala, soki succès wana nasalaki, nakende osimba bisimbasimba yango kala wana, Nzambe alingi apesanga etumbu te banda kala wana. Na concept ya mikolo oyo. Mama Loso, mama Loso asaleli nga provision, aya kotikela nga ya na nga maa Loso. Nana Theresia, nana Theresia atikeli ngai te. Theresia, Theresia kutu nana deya natangi septième bagarre, Mireille Tubali Stella. Ya buyi, pardon, ya buyi. Mimi Kabeya atindela nga mpe mbongo ya kolia. Ah, Mimi Kabeya. Mimi Kabeya atindela. Mami Sali. Ah? Gabriel, bolembo na ngai deya natangaki. Ya buyi, pardon, pardon, ya buyi, awa kaka outi oloba awa bato yoka, kasi te, yoka, awa outi oloba awa bato basali nga misu boye mpo misu ekufa, bacomédien ya basi na mibali. Mais awa ozo remercier lisusu bacomédien basi na mibali. Te, nazo remercier baoyo baya kotala nga. Ah, donc soki oyo mpe azalaki na oyo parmi babwakelaki yo maladi, soki aidaki yo, acontribuaki, olimbisi ye? Te. Baoyo otangi bango te, bato basali yo mabe. Oyo natangi baza te. Naotanga nde bato yo obi natanga, bato baaidaki nga, oyo basoutenai nga. Namonaki enveloppe mpe ya Bellevie Kandi la patrona atindaki. Merci beaucoup. Ya buyi, ntango yo ozotanga oyo bacomédien babomi nga miso. Amisi, tika motu batisa question ko leader. Ah, motu soki réponse. Bwakeli nga maladi boye. Ya buyi, est ce que oyebi ke owuti na famille, na famille na bino moko nano oza na barelation na yo? Ya buyi, nasilisa question, nasilisa question. Nga mpe na kobosana esisa. Silisa question. Ya buyi, oza na famille. Nde baotika yango mpo Nzambe aokala te, Nzambe aopunir bango. Famille seke famille kaka nde bafongola ye porte, mais bacomédien nde basali nini tu bakotaki, ocomprendre? Solution nini oza nango? Nyonso tobotama nango, famille ezangi kinduki eza te. Solution nini oza nango? Otiki théâtre lokola bacomédien basali yo boye. Mama baza na kotika théâtre te, bango nde baotika yango mpo Nzambe aokala te, Nzambe aopunir bango. Nayebi so oyoki, yoka ti babundisi kaka miso, babanda kobundisanga kala. Na nzoto mpe? O tuna ye. Wapi? Kaka na miso babwakelanga nini. Mbaso miso? Te, esimba te, esimba te, evimbisaka luka biso esili. Babwakelaki yo na mbasu? Banani babwakaki? Kaka bacomédien, surtout moko ya mobali, yaya wana ya mobali alingi kotika vinaka te. Alingaka oboyaka? Rien, eloko te. Yaya na mobali ye lokola alingaka kotika vinaka te. Baza ekiri, baza, eza motu moko te, moto asali nga, baza ekiri, baza pena. Ya boyi. Nga toza na tele, toza na tele, ya boyi. Nalanda nde olobi ke o mosusu ozwa mpona succès oya succès yoyebi basuccès biso tosala, biso na bapululu, basuccès oyo biso tosala, yo oyebi yango. Amisi, biso tosala succès. Théâtre kutu yango kutu na ba YouTube oyo théâtre ekufi ekomi motema mabe soki bana na ba cassette ba CD motema mabe ezalaka te hein. Soki ezalaka nango mais nayebi te hein. Mais ya kobwakela bato maladi boye banini banini ezalaka te c'est que ezalaki kaka ba guerre d'esprit ya mosala e ngai fo nasala mpo naleka ngai mpe ngai fo nasala boye o comprendre oh. Oza na ba preuve ya mambo oloba ba comedien basali yo boye? Oui, na na ba preuve. Ba preuve eza nini? Oh. Bona Oyebisaka nga kutu te nake tuna ba parents na yo hein. Yo moko oloba. Te na na ba preuve te eza pena ba comedien. Ata na seki na nga eza ba comedien. Ba comedien nde bato babomi nga. Bango mutu balinga babomi te po je suis en vie hein, je suis encore en vie. Balinga nde donc osila pena. Baboma ngai eh. Basali boye po ani po balobaka emoni Asimba ye kisi te retour nde esali ye. Eh? Asalaki eh, nde bango bandaki koloba mm. Basala ye bongo mpona bongo mm. Nzambe ya lola. Mais napesi mpe merci ba comédien ya diaspora ya poto batiki nga te batikai ngai te bato tout ba comédien oyo tout baza na, na poto kuna ba diaspora vraiment merci na bango parce que namoni soutien na bango Batiki nga te namoni soutien na bango nzambe apambola bango nzambe apambola mutu nionso apambola nga po nzambe alobaki na nga na opambola mutu nionso aopambola na olakela mabe na mutu nionso aolakela yo mabe po nazwaki pe bataki ba enveloppe mosusu eyaki ba enveloppe mosusu eyaki eza empoisonne. Ah ya tika nanu boye ko. Bino bolingaka verite te. Enveloppe batindi yo na mbongo eza empoisonne. Batindi pena mutu bayebisi mutu yango eh soki oke yo kanga ye kaka sala kaka boye kanga ye kaka maboko eh nionso wana nga nayebi avant eya nzambe dejà alakisa ye nga nayebi. Mais ya buyi pardon. Te yoka pardon zela nazui nanga ba mbongo ya batu ebele soki nazua tuna ye naolia yango sans plaignent naolia yango pena na petit nionso ya mabe Nayebi ke ya mabe au moins nayebisi ye ando amona nga ndoki nayebisi ye nga bi mutu ba otindela mutu moko azoya boye aya na eloko moko mabe nabondeli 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 nazui enveloppe yango nabondeli nga aka okende nayebisi ye na sima nga bi omoni aye na eloko. Ya buyi oyebi na vie nde toalaka boye soki nzoto ebeli tokendaka hopital oyebi yango Nakenda hopital. mais ndenge nini yo obeli au lieu okende hopital yo okokende Au lieu okende hopital yo okende kotalisa okende pa ba mama mbikudi bayebisa yo ezalaki ba comedien ezalaki ba oyo. Amisi asekisi nga abi oke talisa amisi mama soki abelisi mwana kituntu sika atambolaka atambolaka aluka solution bisika mwana ne azwa lobiko. Ah, donc mama atambola te zela na tie entre parenthèse te mama atambola te mama biso asambelaka pa prophète Idayo Samuel abanda omema nga pa Dayo nakenda ba eglise pa Dayo Samuel na tie entre parenthèse eh zela mwasi oyo abandaki kotanga makila na bible pendant 12 ans yo ondimi ke mwasi wana a consultaki kaka docteur moko? Andimi te. Ondimi te? Po ani ondimi te kasi? Aoluka solution ya nzoto na ye. Ah kasi. Ah kasi. Mais Jesus de Nazareth abikisaki ye. Déjà réponse oui, omipesi déjà réponse. Ah ndenge yo okenda oluka solution. Omipesi déjà réponse mutu nyonso so aza na likambo faut aluka. Na oluka basali oyo ya solo. Donc okenda pa prophète Konde. Prophète Konde mpo mon papa. Namonaki ba Prophète video. Konde Mpolo Dominique nga nabengaki Ba salutation ebele prophète. Mpolo domine bango apesa nga mbongo nakende hopital. Ah bon? Prophète Konde Mpolo Dominique Prophète Konde Mpolo Dominique Prophète wana papa wana. Aza ya Nzambe. Azaka ya Nzambe ya solo. Nga pe Na nazwaki. basali de Nzambe ya Nzambe na basala Nzambe te. Nga pe nazwaki appel ya Prophète Denis Lessi ayebisaki nga pe soki toza nayebisa yo pena en tout cas ba courage ebele abondelaki pe pona yo. Ya solo? Eh. Prophète Denis Lessi? Oui. Prophète de la nation? Oui, abondelaki à partir ya Paris. Ah merci na ye bongo oyebisa ye mobala mama. Ba prière atokaki fort. Eh, Nayokaki akoti ti ba Ya buyi ndenge balingaka yo. Est ce que omekaka pe kotala ba ndeko babimi sika, ba ndeko baye na sima na yo, olingaka bango pe? Nalingaka mutu nioso. Non, oyo azo jouer ndeti role yo osalaka. Mutu azo jouer ka ndeti role nasalaka ka Aida te. Oui, Aida Kapilas que je salue wana Eh, petite sœur. Tozalaki na ye na poto omonaka te? Eh. Nga nayambaki ye. Namonaki. Azaka ye moko hein. Oh, à part bana mibali. Ok. Asala musala bien. Asala musala kitoko. Ah, donc, eh, asala musala ne bien. Lelo pe omoni ke bandeko bazali na sima, baleki na yo. Ya basi mpe bamati makasi, eza fierté na biso ya kati ya Congo. Makasi, eza fierté na biso ya kati ya Oyebi Congo. ke lelo ndeti nga naza awa, naza représentant ya bapeuple, parce que bayo balingaka leader Amisi, nabenga bango bapeuple. Ndenge balingaka biso, tokosepelaka kaka komona bino. E lelo mosala na yo, mpo valoriser yango, fo ozala kaka na bacollègue na yo, na bacamarade na yo. Esengo, naoloba na mambo euta motema, naza pepele. Ya boye, oyebi ke misu déjà, ntango basali yo boye, eza lokola babomi yo. Oui, yo tokwei. Ah bon? Na rapidité, kotelema mbangu, ngabi ta niveau, mais soki boobundisa nga, et puis bato wana baobundisa nga, bato baa bien. Ah, bato baobundisa yo, bango baza na bango bien. Bosiko baobundela nini? Osali bango nini? Yango natuni basala na Nzambe ti babe baobundisa étoile oza nango. Omoi na vie ya misi mutu so ozo yango te, baobundisa pene étoile oyo na nango. Omoni, kala le tozokola, le toyeba ye Nzambe te, tozali mpe na babitumba te. Olala no, olamuki na oyebi ta nde bapesaka Nzambe merci te, nde bakabaka journée na ngo na maboko ya Nzambe te. Olali no kaka boye lokola bontaba, olamuki no mpe kaka bontaba, obandi makambo na yo nyonso. Banda kaka nakomaki nayeba Nzambe sikoyo na makasi boye, nayebi sikoyo Nzambe, bitumba mpe etelemi makasi. Moni. Amen, vraiment Nzambe asalaka. Napesi ya Louison Ombata, South Africa. Kuna na mpe na mwa bafamille kuna, basolange Mboyo baza kuna. Moto aliaka dollar elala te. Et puis na ya Willi Musheni, belela bango, totangaka bakombo na bango comme ça bango esila. Place baza, bango moko bayebi ke nayebi bango. Et puis nganga na bango ayebisaki bango déjà ke ndenge aza, nayebi ne bango, ayebi ke bino bato bosali ye boye. Bayebi ke nayebi bango. Mpo nini na théâtre ezalaka kaka so ozwi nkoko, so to obeli to malade, ezalaka nayebi bato wana, me na suka mpe batangaka bato yango te? Ezalaka bongo. Oui. Bato te, me nga mpe nayebi so nayebi bango, justice ya Nzambe eza. Amen. Exode Amen. 14 14, nga natii kaka nde Bible elobi: "À moi la vengeance, à moi la rétribution." Natiki kaka justice ya Nzambe esala. Nga naza moto ya mokili, nakosala justice te. So na bino asala justice na motema ye mosusu, na koboma na bainnocent, bainnocente. Yo nabaki Nzambe ye moko asala justice. Et puis ayebisaki nga: "Limbisa bango." Amen. Donc ya Nalimbisa buye bango. Ya buyi, oza na bafanatike na yo baolanda yo en direct ya Instant Surprise na kati ya Leader Amisi Télévision. Vision na yo sikoyo, vu que ozwi traitement déjà, Nzambe asali, vision na yo sikoyo eza ndenge nini? Omona ndenge? Te, vision na nga sikoyo, changement par rapport ndenge ezalaki ya liboso. Moni na ya liboso, sikoyo na nde okende na hôpital moko mpe ya monene mpe eyebani, batraita mpe ka enikima misu, eyebani. Me kuna na oke susu te, vu que ezalaki so nake kaka kuna, ba rendez-vous banda opesanga ya milai milai. Mais mwa tension kaka ya misu ebanda kaka komata, tension kaka ya misu ya komata, parce que na vie na nga, nabela na nga na batension te, nazala mpe moto ya sucre te. Wana na vie na nga eza baexamen oyo nazalaka, soki mwa santé etungisi, nasalela yango mingi bacontrôle. Bon, batension kaka nde ya misu nde kaka edérangeaki hôpital wana. Sikoyo nga mona moneka, ah, nazokende lokwa, nazokende te, nazozwa traitement lokwa, nazozwa traitement te, nde nakoma okende na Ngalema. Nde naokende hôpital ya Ngalema. Sikoyo ntango basali yo Ngalema, alingi na alingi na ye pe te. Moto azozwanga basoin wana, alingi na ye te. Atanga nkombo na ye, kotanga nkombo na nga te, koloba toyebi, oyebi na vite ya na bato mosusu azalaka apesi na droite, alingi na gauche, eyeba te, alingi na ye te. Sikoyo na Ngaliema balobi eza maladi nini? Te, eza kaka maladi ya miso na tension. Le nakende kuna, tension pene ezalaki ya likolo. Vu que mwa tension wana nde ezalaki ya likolo, vu que bakisi bapesaki ngai etu mwa tension esali nini? Sikoyo vision sikoyo ndeti eza boye, omona nga ndeni? No, yo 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 yo. Oyebi ke na Olati pembe bilamba. Oh, Olati bato batambolaka na bilamba te. Te, namona mpena olati bilamba wapi na suki na motu. Mais ya buyi, oyebi ke nga na pembeni na yo, hein, bandeko bolanda biso, ya buyi aomona bien te. Nayebisi bino vérité, mais Nzambe ya lola oyo Olati bilamba. Nzambe ya lola oyo akontinue kosala kaka mpona makambo ya buyi. Ya buyi, eloko nga na kolobaka nde na yo, tala yo, tika Nzambe abundela yo. Te, ye nde moto aobundela nga. Eh, soki ezalaki, tala, omoni, omoni bitumba na nga. Yango nalobaki nakozwa ba quartier américain nyonso. Bakokoka te. Si bango na Congo babunda bitumba buyibuyi, bakoka kobunda yango te. Eh, preuve ane ke bitumba nyonso babundaka kaka moko te, bagagnaka kaka te, mosusu babetaka bango, mosusu balongaka bango. Mais Yesu na ekulusu bitumba ata moko te, match bitumba nyonso abunda, match moko te ke na nil. Eh, ke oyo eke nil, oyo match eh, combat refaire te, nyonso Yesu alonga yango. Yango eh, yango nalingaka bitumba na ngai abunda yango mpo nalonga. Olelisaki monde mobimba, partout balelaki. Bon, voilà, nouvelle semaine qui s'annonce très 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 bien. Nouvelle semaine avec bonté, avec élégance, avec richesse, avec espoir, avec bénédiction, avec prospérité, avec élévation. Je vous dis un grand merci. Merci à vous, Batala Abisso de partout au monde. Je tiens à signaler que vous êtes sur Vérité News. Excusez-moi, vous êtes sur Vérité News Télévision. À la présentation, c'est votre humble serviteur, Décaré Bachia, garçon 1m70, par choc Kibo Mwambe Elongi Boule, l'homme de Boya et Makambweza. Je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News Télévision afin de ne rien rater, afin de ne rien louper. Un grand merci à toi, Linga Biso. Un grand merci à tous les Abakouk du monde entier. Ba mama ba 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 Bakouk. Un natala abonné, ba Bakouk, natala abonné, ba Bakouk, natali kolo, ba Bakouk, natali na sela, ba Bakouk. J'ai dit un grand merci à tous les Abakouk du monde entier. Un grand merci à tous les warriors. Un grand merci à tous les bato tout balinga mingi mingi ba warriors. Mingi mingi ba ba warriors, ba warriors, ba gaulois, ba spiritas, ba tout penza. Ah. Merci beaucoup de vous abonner à ebele ebele. La vérité officielle, laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire à Batutu Babotama Lelo. Joyeux anniversaire à vous, que le bonheur, que le bon Dieu vous fasse, que les bons dieux vous accordent longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards. Je pense directement à mon grand frère chéri Yannick Siana Mokonza Bato Malili, Mokonza Malili ya Congo, Yannick Siana Bayun Tatika, Tatika Malili ya voiture na défaut, babi le seul, l'unique Yannick Siana, balobi lelo yoka te akokisi mbula mwa likolo bambula mosusu. Yannick Siana, joyeux anniversaire à toi, mon grand frère, que du bonheur, longévité, prospérité soit ton histoire, que tu prospères à tous égards. Joyeux anniversaire à toi, Yannick Siana. Et natala babonaka mamo madame Masiala, Ariane Longi, à madame Masiala, joyeux anniversaire à toi, que du bonheur, longévité, prospérité soit ton histoire. Je pense aussi à Sam l'artiste, l'un des Abakouk, Sam l'artiste, joyeux anniversaire à toi, cuisine des stars, tout ce joyeux anniversaire à le 4 babotammo ebele, hein. Nous voyons ebele par rapport à likambo, c'est bon, hein. Donc voilà, nous sincères condoléances aussi le plus attristé. La famille baza éprouvé va être chiant na bango. Nous sommes de cœur avec vous au nom de Vérité News officielle et tout ce personnel. On vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà. Toloba toloba te, fin déjà ya film Jean 10 10, donc ya film ya sege okotaka mito bi focus silence, focus silence, kata zoba zoba aka zoba zoba aka zoba, kata zoba na bandi mobimba na bato mobimba bazoba bazobologie, kata zoba, donc zoba aka zoba à la popo. Passons à autre chose, parlons de Yabouyi. Yabouyi, Bouyi, Bouyi, Mireille, je crois, kuna Mireille, hein? Entre Mireille de Mabongo, oyo asepelisaka biso mama moko boye, oyo acartonnaka époque na ye, oyo atika biso bouche bée, oyo atika biso monoko polele, oyo asepelisa biso na ejoueli na ye. Lelo soki bato mosusu mpe bazwa mposa kosala role ya buyibuyi ya mpona buyibuyi esimbaka, soki mpa buyibuyi esimbaka te, bato mosusu banga basala yango mpe te. Bato mosusu baza le goût na courage ya kosala role buyibuyi asala, parce que buyibuyi esimba mpe à son âme pululu na biso ye mpe. So bato mosusu bazwa courage ya kosala role ya pululu, parce que pululu esimbaka, basalaka eloko oyo esimbi, eloko so esimbi te basala yango te. Lelo bato bakoma tomona ajouaka buyibuyi, oyo ajouaka pululu, mponi basimaka, bandimaka kosacrifier jeunesse na bango, kosacrifier vie na bango, koya na télévision, kondima nyonso bakotage bango, oyo nyonso baloba na kongo. Me bayebaki to na objectif moko tozonga to atteindre, to na bato bakozwa relève. Lelo lelo tokoignore te, moto akoboya baeffort ya buyibuyi te. Lelo tokoignore baeffort ya buyibuyi te. Makambo ya buyibuyi oyo epesi nga réflexion ebele. Makambo buyibuyi epe nga réflexion ebele, so bapropos na ye te, so boyoki bapropos na tie bino, bapropos ya buyibuyi elakisi nga ke epenga baréflexion, epanzi nga motu, epanzi nga crâne, engebemanga jusqu'aux extrémités de la terre, nena déchiffrer, nena bimisa makambo nyonso. En passant, je dis un grand merci à biso Congo ya Sika, je te salue, meilleure page, grâce de SP Congo ya Sika, meilleure page. Je te salue na TikTok. Madame, oh, Madame, Madame Rokia de Paris, un grand merci à vous. Madame Edwige Gaboukou, trois fois star, maman de mon cœur, Aoki Peko Kende Kende. Edwige Gaboukou, trois fois star, Atikala. Tout ça, nini. Bien. Donc voilà, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement. La manière koloba nini? Bala makambo ya buyibuyi e révéler ba mémoire na nga. Napesi si la raison. Nazosaka sila na makambo. Tombola star no fula star no na 1 $ to opération eza toujours en marche. To fula star, to tombola star na mbongo na 1 $, 1 $, opération tombola star. Napesi si la raison. Baba, ce qui est rare est cher. Balobaka, ce qui est rare est cher. Quand tu te fais rare, quand tu te fais rare, tu okoma cher. Tu es okoma cher. Quand tu es trop exposé, ntango oza trop na batala na trop exposé na koraisonnelaka baninga mabe, ndenge kobebisa bavie ya baninga, boyebake Nzambe alola existaka. E bosalaka bacomplot, bamakita na bino ya molili wana mpo koluka ndenge nini ya kotya mitu ya bana bato na se, boyebake Nzambe alola atelemaka. Nzambe moi oyo ema mpona motu nyonso, moi oyo ema mpona motu nyonso. So moto asali yo mabe te, yo na mposo osale mabe, yebake Nzambe azalaka juste. Yebake Nzambe azalaka juste, atikaka baoyo aye te. Babi en te ferant la guerre, me bakokoka yo te. Lelo so sila benda neko na benda nzoto, bandaka asala SB na ye, abaki na osala SB, naza na mposa bafigure ya sika, na na mposa bilongi ya sika, na na mposa bato baza bainnocent, ba bainnocente na théâtre, bato bato na baza blesage ya théâtre te. Lelo voilà le résultat ya Buyibuyi. Buyibuyi embarrassaki bacomédien. Buyibuyi azalaki pomela bacomédien, kotourner par-ci par-là. Lelo ka le même bacomédien basangani likita, basangani likita mpo bake oluka baboma vie. Koboma motu miso eda koboma ye mobimba, parce que vie ya motu evandi na miso. Parce que quand tu vois, mpo osala nini? Soki ozomona te, osala nini? Baolati nde balingi, baosukola nde balingi te. Tosukola na bavolonté na yo te wana, mpo tozosukola nde ozoli malgré yo, malgré yo. Lelo Buyibuyi miso ekufi après beaucoup de succès, après beaucoup de disponibilité oyo azala mpa na bino bacomédien. Buyibuyi akenda bangola, Buyibuyi asala succès, Buyibuyi atambola. Mais lelo mpona motema mabe, lelo mpona motema mabe, bokomisa niveau boke bobomieli miso. Omoni ntina nini sila boya bacomédien? Omoni ntina nini sila alingaka nde susu bato te? Le monde méchant. Ce qui est rare est cher, ce qui est rare est cher. Oyo ezalaka rare ezalaka cher. Il faut qu'on s'impose, faut mipesa discipline. Lelo sila misa badiscipline esala orgueilleuse. Lelo sila asala mokili, bamitema mabe, bafille ya théâtre bajalouse oyo bamona bango so bavie na bango erata, baza kosa basangana, bazalaka na coalition Lamuka, bamata bakitaka te. Vire na baétape, vire na baétape. Étape mosusu oleki yango wana, intérêt kozonga te. Ya yango ya ennemi te, ya kanda te, mais tokozonga so nde tozalaka mpe te, parce que si toleka déjà, tokata histoire eleka. On ne change pas l'histoire, on ne change pas l'histoire. Naloba yango, bo bakufa na bapoison, bo bakufa na baaccident, toleki bango na eloko te, toleki bango na eloko te. Yaka ngolu mpe mawa na ye. Lelo mpe boko boseka, abengi yo ndeko, abengi yo parce ba bandeko ya Buyibuyi te, ba bacamarade ya Buyibuyi bao baluki bacomplote, batya vie ya Buyibuyi fin ya bacomédien. Comme ça bino mo bacomédien en âme et conscience to bovandaki te, comme so tosalaki mpenza échoué. Ye napesa merci na sila, napesanga merci na sila. Akomani différente, ase réserva na ye, akomani na bacamarade baya mikolo loko baya Sylvie Bongo. Abinya fa na ngai na ye Sylvie Bongo aza mokolo, abakisa nga un plus, asala zone na ye kosalaka. En fait, omoni eloko mosusu kombe bacomédien bolingi kosanganaka nde bamesana kosangisa bino kuna na malewa, bamesana kosangisa bino ekebeleke, bosanganaka, botongaka bo bapapa mikolo, bamama mikolo, basala ba 30 ans de carrière, ba 50 ans de carrière. Avant na émission, abosani, abosaniki aza comédienne, abosaniki aza comédien, abosaniki asala succès, mais par complexe, par likayabu na loso na limbondo mungu eleka, aperdre, aperdre na ye. Akola babêtises, omona baboba na télévision, et pourtant boza baartiste ya mboka na biso. Nazongaka na maloba ya nanga Ange Maisha, mpo ya Ange Maisha ya nanga Ange Maisha ya nanga alobi eloko moko be na fait la surprise ya Ya Gabriel Bolembo basala na village Pande pa Leketchou que je salue. Alobi bo azoki oluka ndaku. Na koluka ndako, aluka ndako, aluka ndako. Toma pa mama mwana babaya, mama baya nalinga ba comédien na lopangu na nga te. Abi poani abi bino mo boleka na télévision, bolobaki bolingana te, bobwakana na maladi, bokufa na ba poison. Na bona nga lopangu na ngoma ba problème, nalingi vie na bino ba comédien te. Ba boyela Ange Maisha ndaku pona comportement ba comédien. Siko bino moko ba comédien wana bo se permettre ti bokomisa na vie ya, ya, ya buibui, bolalisa moto ya buibui na se. Soki boboyi ndeti buibui okozwa ndeti nini? Ba baluka bato balukaka ba vie ya bato ekufa. So bobomi ndeti bato bokoganye nini na nsima na yango? Macharu oyo bango ata bango ata Jérémie Chabani moto na succès, garçon aza kodéranger bango, garçon amata bango ntina estomac. Tosali nde nini? Décarré bachaki parle, garçon 1m70 par choc ya kingo mwa melongi boule nga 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 eh ozwi wapi? Vandi boye, nakangi kingo, kingo evandi nga lokwa buba, navandi nga lokwa mwa mwa akola na makampa na Mont Fleury. Sikoyo na bonne vie, kingo na mapeke eyebana te, naza kaka nanga monene boye, nanga lokwa boya ye makambo eza o bo bino omoni yango sile. Merci mams, mams na kala tocomprenaka yo te, mais lelo tocomprendre yo. Na kala tokataka kosala mabe, mais tocomprendre ke osala mabe, tosala nde bien, osala bien nde olongwa na milia ya bacomédien na bacomédienne, na ndenge olongwa na soi disant groupe owutaka wana dans le passé. Na ndenge soi disant etalinga te, nde olongwa na groupe wana, nde olongwa na ekebeleke ya camarade na yo wana, nde olongwa na maboko ya soi disant marin na SB, nde olongwa na bandi ya bahypocrite. Osala mokili, osala zone na yo, olakisa bango ke sans bino je suis Sila, sans bino nakocréer bato mosusu. Bademiraka na mabe te, bavandaka na mabe te. Mabe so mabe so ekomi mabe, eboti racine, ekoma spasi mpona kolongola. So oremake na mabe eza, fo telema, kende batya oyeba ata pesanga Plamedi, napesi mbote, meilleur coiffeur na ndenge babondal Plamedi alobaka vie batiaka rigueur na ebandeli, abanga de carré, batiaka rigueur na ebandeli, batiaka rigueur na katikati te. Na ebandeli otya rigueur, totya rigueur na katikati, yo moso opesi na laisser aller eleti sila seli nga fana tya rigueur. SB pas question, nauta na groupe fioto, nauta na groupe fiototo oyo nga camarade na ye toblala banzala, azongisa nga na scène, nga nde amema ye na voyage ya liboso. Etali biso te, lambali ya mokili alakaka bongo ya sika ete nasa moyo nyonso kala nyonso déjà vie abi te fona sa mokili na nga. SB ye asali mokili na ye, abimisi bato, afaçon afaçonne bato na ye, aboya na ye likambo oyo mpo alona loso yokai mpe losila miso ebona totoka tosuka wapi neti biso badekare bobotya biso wapi? Mams, nga mpo na ngai, niokola bango nde elobaka Fali, bokoniokwama no wifi. Niokola bango mokelo nioko nde tortira bango mpe bongo tortira bango avant. Mams, sepelisanga leki na yo avozonga na okina ndenge bapoto kuna, bete biso mo eloko mo bete ya badollar ebele, sac moko boye, pantalon moko boye, eloko moko boye kaka eh? Bavanité na yo kasi tie biso bavanité en valeur, s'il vous plaît mams. Ah, ndenge na moko ya somo ya mabe, tia bavanité no en valeur, tia vanité en valeur mams. Sopa bawololo bapalata, sopa bawolo bapalata, sopa biloko yango, bavanité, bakabelo yango ya Olga Kabelo, sopa yango. Ah, sala yango kaka nde tolingaka po toso makasi te, toya biso kuna makasi te. Ata mams, lelo topesi Sila raison, lelo tokompa ke Sila aza vraiment aigle ya bacomédien ya mwana mwasi. Mwana mibali eza Jérémi, moto atorture bango, mbela bango moko ekata bango likambo monene boye, mbeli na yo moko ozokata yo. Tosali ndeni eza biso interdit de pleurer awa, on ne pleure pas awa, on ne pleure pas awa. Toza boye na 12 heures juste na 30, toza leta, toluka bamontage, tomonte, tokatakata publicité, tokoti. Toza lelo sila yango koniokola bino mpo abaka te. Nga na kosangana lisusu te, tosangana na ba CD, bato mosusu bakota mabele. Tosangana na ba nzonzing, bato mosusu bakota mabele. Bamema biso kaka epa ba Molive, bokomisa ba Molive lokola ba Molive wana ya bino moko. Bato mosusu bato mosusu ekamwisa ngai. À l'époque ozalaka banda kozwa siko par complexe mpona 10 20 okoma noko zozo. Sino mwa mobali okomi no complexe ya fille. Eh, nameka te. Nameka te. Nayebi so nameka te jamais luvunu. Nga dekare jamais. Siko lelo buyibuyi. Ayi enveloppe mosusu botindele kuna bozomeka ya abi ayebi Nzambe ana eloko ya nzoto. Bino botinda bambongo na bino kuna, baswadiza bambongo na bino bokotinda kuna. Abi botinda bambongo na bino. Boyeba ke ana aigle, ana miso ya aigle. Azomona bato balukele mabe. Bato mosusu bana bambongo bosacrifier bo bambongo na bino mabe, ba l'argent sale. Bolinga bolingi komona mutu neti buyibuyi nde bato bake oyo asimbaki kisa kisa yango buyibuyi asimbaka sisa nyonso buyibuyi asalaka asimbaka kisa oka lelo natuni te kisa yango buyibuyi asimba asimba oka lelo lelo kaka buyibuyi fa asimba kisi à l'époque asimba na kisi te ntango abandaka kokemba likemba omata théâtre asimba na kisi te wana na asimba kisi te kisi yango asimba oka lelo. Arrêtez s'il vous plaît. Soba na mama olobela mutu te, botika ko créer ba problème à la con. Arrêtez de créer des histoires que vous ne maîtrisez pas. Nga na na dossier kaka na monika monika de mone komeli buibui. Peut-être azalaki trop ouvert. So akomeli trop réservé. Asali ka mokina asali ka zone na ye. Eh, yeah, lambalia. Eloko na yebi na Bible. Abraham, ntango Nzambe ayebi il faut pesa o sacrifier Isaac. Na nzela ntango Abraham bakokenda Isaac na nzela. Isaac atuni Abraham, papa, tokoki kotumba offrande. Eloko nini tokopesa? Abile Dieu pourvoira. Réponse à Abraham. Soki ezosenga kaka mpo nazala bien, il faut nazala na bino. To mpe po moto avivre, il faut kozalaka na bango te. L'Éternel pourvoira. Ndaku, l'Éternel pourvoira. Succès, l'Éternel pourvoira. Kobala, l'Éternel pourvoira. Ye moko makambo na ye moko Nzambe. Poto moni peut-être buibui peut-être azala na Saint-Esprit to azala na oreille. Soki akenda ye mwa mike mike ezokota na kina nde bavandaka wana na maboke na bato maboke. Faka se retirer. Akobandeka tournage ndako. Tournage ndako. Ntango boko se fréquentaka wana, yo haine ezobotamaka, jalousie ezobotamaka, bozokoma na niveau kotianaka ba poison koluka bato mosusu bakufa mpo bino botikala. Mpo lelo so moto akufi bino boganye nini? Lelo so neti bubu akufi boganye nini? Normal kaka. Normal. Tolela to eh bubu ake yo yo encore encore moto atikala ne libende te na sa moyo a Hollanda. Luvunu. Maître kala mama buyi fe te ya biso ba youtubeur ba youtubeuses bato maboke biso nyonso foto te ya mama buyi buyi yaka baninga. Baninga kaka. Camarade na ngai, mwana mama, la fille de mon père, muninga na ngai ye lokwa nga lokwa ye. Camarade na ngai manchi. Nzoko na motema nsimambi. Toseka na l'amitié dans la bouche, rancune dans nos cœurs. Lelo sila akomaka ke l'Éternel pourvoira. Mpona pesa bino ka somo les abakuka. Ntango banda ofinga na osila à l'époque. Baofinga sila eh kitake matake sila sila. Avant d'aller ka sila baka l'Éternel ako gérer. Nake plus loin. Histoire à Élie. À la présentation de l'offrande, Élie le prophète a crié que l'on sache que tu es Dieu et que moi, je suis ton serviteur. Que l'on sache. Po ete bayeba. Sila yeba bana ofinga bite, ya mamu na nga te. Nzambe obe na nga na osala succès. Nzambe oloba na nga na ozala sila bisalu. Nzambe oloba na nga sima na nga ba génération na ba génération na ba génération eza na sima. Donc nde bato baofinga nga que l'on sache que yo oza Nzambe oyo obenganga. Ba makambo na omona mokili ya se ya moi oyo tala makambo mosusu tosala mosusu tosala te makambo mosusu eza makambo ya nzambe ye mwasa makambo na ye onga na oyebiso mazaka ye moko nzambe esala makambo no gérer baproblème yango ya nzambe yo mokota mpo ngai ye nakoka te nayebi na ngai te nabanda wapi bacrela bapromesa moto makolo bacrela bakomiselanga babinemi par-ci par-là mais nayebi ke eloko moko que l'on sache que tu es Dieu et moi je suis ta servante prière ya Elie na présentation ya offrande pesanga amen na commentaire s'il vous plaît pasteur Daniel pasteur de karaotea yo okoka likambo nga na kipasteur yo okoka nga buibui lelo natuni question nde bomona buibui bolia mpe fufu bino tosali buibui bolia fufu bolia ekita boswa mpe na telefone whatsapp oke mpe tournage mpo bato ba bato boki fo botourne botournaka te botournaka wapi kuna mpo ayaka kuna bokufa miso ya, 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 ya buibui ekozanga te kaka kuna pla balingaka lokumu balingaka matalana balingaka bayeba bango balingaka bayebaka biso nde tosungaka babingo bahypocrite bosunga na monoko na motema keto bino bobangaka bovanda kaka bovanda nye botika basentiment na boyaka nango wana eh, namoni makak moko wana bakati na tiktok alors eh, na comprenaka te banda sb ya théâtre ebeba yo konas yaka konas nde karine mokonzi abengaka konas yaka makak yaka yo nano ovandi ovanda nano nye luka na solution ba ba problème ebele kuna na bino ma deux jours natanga soko na batanga soko bakoma na batya noka kuna eh soit disant groupe wana bango ba ba quatre ba konas wana nyonso konas des connasses oui vous êtes des connasses wesh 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 ba connasses nabengi bino ba connasses bino tout ba communicatrice wana ba communicateur nalongoli mutu te ba kona ba cochon bobetanga lelo solo buibui akoma au cœur ya scandale boza bino na bacomédien no buibui otanga na baso baza 5 4 baa na parti wana kuna bazangi baozanga te na parti nayebi ndako ah. bon babino attention wana mpe na kanana enda bakombo bato yango eh. nayebisi bino baza kuna soki otie tembe bobeta ebanda ofuite kaka na youtube malemi malemi ti soki otie kaka tembe bobeti bato basali buibui bongo baa na kote bato balukaka lokumu ba bacomédien na bacomédienne mingi batunaka kuna bato balinga lokumu balinga matala bango bamona bango bakuna soki botie tembe bocontacte ngai na whatsapp je vous dis mopla bongo papa nakosi na nga te te lisolo bato bayebi baloba ngo ah, nakosi lokuta okosi naningisi kaka zaire okosi na yo olingi okosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, alokwa de carré e naningisi kaka zaire naningisi kaka zaire.